bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu esika nyonso bino bozwami wa bino ndeko kati na nkolo mama Fifi Ndongala. Merci na confiance bokopesaka biso na kolanda reportage sur les Kimbanguisme oyo ezali moko ya programme ekolobelaka bobele maye makolekaka kati na lingomba ya tata Simon Kimbangu. Lelo tozali bongo dimanche 13 octobre 2024 tozali na continuité ya milulu na biso ya 12 octobre kufa pe mbotama ya tata Kimbangu na 1951. Biso na bino tokende na paroisse ya Saint-Denis. Nasengi na bino tolanda message fort ya papa Kazi Etienne, responsable ya paroisse ya Saint-Denis. Pona tina ya mokolo mwango na mokolo mwalelo ya le 13 octobre oyo kozalaki kokundama ya tata Simon Kimbangu nde tokoyoka pe maloba ya papa Fumalongo na tina ya mokolo wana. Nasengi ngai na bino tolanda. Merci. Toko kumisa bongo tata molimo mosantu oya kotamaki lobi tokumisa epamba te biso toyebi ye kasi mokili yebi ye te tango ekoki mpo mokili eyeba ye kasi mpo mokili eyeba ye ekoyeba ye nsima na biso ye alingi tosala makambo isikati na mokili oyo mokili ekoyeba bato bazosala mona kombo ya nani apesi bango nguya wana nde oyo tokokumisa sikoyo tata Simon Kimbangu Kiangani oye tata Simon Kimbangu Kiangani mwana vera wazola Banindele bamonaki kefuba bomba sango wana na bomoto mama mwilu ayebaki teke mobali nekuna sakufi bapapa bayebaki te ke papa Simon Kimbangu asatiki nzoto bazalaki pre bakende kokunda ye lokola bato nyonso tu kaka boye nini elingai komonana na nsima cimetière na ye elingai koyebana te kasi nzambe abongisaka ntango nyonso bamakambo ke bandeko na ye bazalaki kuna balukaki bakende kosenga nzoto mpo bango moko bakende kokunda nkolo mokili mutu asala na maboko na ye aza koemilie ye me ye amitiki matanga na ye esalami na kati ya barestaurant mpe bar bato baye kovanda mpo na nini mondele alingi te bato bavanda mpo na kosolola masolo ya mowei kosala matanga bakangi pamba te bayebaki ete babikolo ebele ezalaki mingi na kati na arme babikolo ezalaki ebele bapekisi basoda babima te na kati ya bakamp na bango nyonso tu baza kobanga soulèvement me bato basalaki matanga mpona kolakisa bokoko na biso bakende kovanda na barestaurant bake kovanda na bar babongisi babiloko okoya lokola moto azomela masanga na bar neti baye kopesa yo facture ya kofuta kasi nde ezalaki bacontribution oyo babandaki kosala oyo basalaki oyo basombelaki cercueil mpona kokunda nkolo mokili sacrifice wana nyonso asalaki mpona banani asalaki mpona biso mpona kolongola biso bato mwindo
na pasi oyo tozalaki na yango abimisi biso na pasi wana po biso tokoka kosepela. Lelo na mokolo ya lelo tokomi na kati na mboka oyo lokola baambassadeur. Nini tozali kosala mpona papa Simon Kimbangu mpona botosi na ye? Est-ce que toza korespecte oyo azotinda biso? Toza kotambola ndenge oyo tokoki kotambola na mibeko oyo azali kopesa biso? Atindi biso lokola baambassadeur, kasi tokomona ke bizaleli na biso eza kokokana te. Na kotala kaka boye soki tobimi awa na semaine ntango okutani na kimbangiste ose demande soki azali kimbangiste. Okomona ti lelo bamama mosusu baza na bapantalon, ti lelo oyo bamama mosusu batiaka nanu basile, ti lelo oyo bamama mosusu balataka nanu bameshe, ti lelo batata mosusu batikaka nanu mandefu, ti lelo batata mosusu balataka nanu bashenete. Babiloko nyonso tu bazopekisa biso toza nanu kosala yango ndenge nini tokosala oyo ye alingi kosalisa biso. Yango azosenga biso tokanisa mokolo ya lelo pasi papa Simon Kimbangu. Lelo mokolo ya lelo nde bakendeki kotika nzoto na ye na lilita, me avant bakende kotika bapasolaki ye, bafongolaki ye nzoto, bakutaki eloko moko te na kati. Mpona nini ye akendeki kobotama ndenge alobaki na esika mosusu? Yango nzembo papa Mfuma Ndongo ayembelaka biso tata Simo wasamu na sika vutuka yandi ukwiza tutalanga ake kobotama esika mosusu bamoni eloko moko te. Lelo oyo papa Simon Kimbangu azali topesaka témoignage oyo na 1973 to 74 papa Diangenda Kuntima lobi boye mokolo biso tokozala lisusu te na nzoto oyo lingomba mutu akola kotambusa yango ezali tata na biso. Ngai ndeko na bino comme bandeko mosusu bazali awa na periode wana bayokaki yango. Ngai personnellement na bandai kokanisa papa Simon Kimbangu na monde na liputa ndenge oyo tomondelaki na bafoto ya prison ya Lubumbashi. Likambo wana ebimaka lelo tozali na tata molimo mosantu. Soki tokolanda ke na solo babiloko ebele tokoki kosala yango te. Papa Simon wasamu na sika vutuke ngwe. Papa Simon Papa Simon Le 4 octobre 1921 mokolo yo balubakete bakutie yena kuluzu sikasikawa. Le 4 octobre 1951 mbula boni ilegaki vraiment nzambe akosaka te. Sima na 30 ans kolo yesu alubi bon silence nanga yisili na bandi musala. Papa Simon Kimbangu sima 30 ans alubi ngana ke ko banda musala nanga tangu nanga yikuki. Le 12 octobre tango ba okete Kimbangu akufi na 15h bake kusala ye opération batsala nano autopsie ba funguli poitrine mobimba batala mosopo ezalité poumon ezalité cœur ya papa ezalité et foie ezalité bakangi noki edi kamuni no ekatibile kongo bikendaki wapi? Tata Simon wasamu na sika vutuke ngwe. Bele na mokolo oyo le 12 octobre 1951 Papa Simon Kimbangu sima 30 ans alubi ngana ke ko banda musala nanga tangu nanga yikuki. Na le 12 octobre 1951 bamundele balubaki nanga itende papa ndo ya kufi. Mena kamui mokolo wana soko eloko nini wana yele kingai na ibite.
pambate mikolo mikemo lekaki papa lubi soko okidi kambu kubanga na yote baninga nzambe azali nzambe mutu azali mukolo tata kufikuna na Lubumbashi na pokwa na kaina gar me mupepe moko ekamataki ngai wana nazalaki na velo mupepe wana ebwaki ngai na mabele namoni mutu moko ayoko kamatanga na velo atoni ozali kokanda wapi ngana lobi na kei awa na gar akamata velo na ngai na kumi wana train namoni yo kutuna sangona tata na yo oya kutuna kanga disusu boye nani wana kubanga na yote soko okisango kubanga na yote mukolo ya le 12 octobre papa tika kinjutu pate alata mulatu ndingi mususu pate abanda musala moyi papa lubaki ete banda le 4 octobre wana pamba te Sokoto sali référence en 1921. Le 3 octobre, condamnation à mort. Le 4 octobre, exécution. C'est-à-dire, Mokolwana balingaki de bobomaye. Banda tangwana, papa bandiko konte mikolo na ye. Et le 4 octobre 1951, papa lubi nako kote de susu na kate nanda kwana te. Papa Simo Kimbangu sima 30 ans lubi ngana keko banda musana na ngatangu nanga ikuki. Mokolo ya le 12 octobre. Papa tika kinjutu pate alata mulatu ndingi mususu. Pate abanda musala moye. Ba mama batata nsasila apesa ke la kete na le 12 octobre na kuya tata si mawasa mona sikavutuke ngwe papa si mawasa mona sikavutuke ngwe Papa Simon, Papa Simon, Lungo kika futu kama fama fuluke ngwe Papa Simon, Papa Simon, batata passe na mama ya boza na pasi ya bandimi ya papa Simo Kimbangu toza na pasi tokozala ka sur te soko tozala ka sur nde makamu mingi oyo tozala ke kuyemba yango na tango na kala yango ezala komona na donc ba chanson na biso ba cantique na biso ezali message tango na soko bazala koyemba ba mama mingi bazala ko dela tango na soko to kanisi bankole tango na ba mama mikala bango bazala na bango kuna na relégation kasi soko tza koyemba nzembo to kanisi bango mingi bazala na kolela est-ce que ba mama mikala bachunga kite to lo bakipe de soso to yimbi mokolo ya kujunga bibe kusekwa nakanisi bomoni yango nano te bomoni yango nano te bomoni yango oh la esoko bokumi pembeni tata Simo wasamuna sikavutuke ngwe bole mesanga pardon Papa Simo wasamuna sikavutuke ngwe apesa ke la kete na le 12 octobre na kuya Papa Simon kwiza tuta Papa Simon makamba ko mawazala ndenge mosusu
apesa ke la kete na le 12 octobre na kuya donc akoya soko koyate na komuna tata mwana pia limu santo amen. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbang TV.